Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ya chronique d'Inès TV, place ba analyse organique na pesi bino tout ba griffe mboti, na pesi ba golona ba goloise mboti, na pesi ba gladiateur tout ba mboti. En tout cas, musique monsieur Oyo ezapo na bino. Black M boye biye biye ayemba ka danger, azana disque ya diamant mutu wana. Mais ba secret Oyo inosubi ya bombaka. Ba makambu Oyo na bisaka bino toujours l'homme au plus grand mutia ba secret makasi na musique ya Congo mutia biko kode makambu na ye ezayi no subi tigre de la musique africaine autrement dit bébé tation lelo to ndenga na bisa kibino na émission nanga ça fait presque 3 ou bien 2 semaines boy nabi ane oyo ko sila te sake to zuwa surprise munene poto ko fete nango fête de l'année. Il n'a pas eu de surprise. Mais to boinde makambo ba audio to lingika ka clip e ya moto moto to bunda nango ka kabongo. Pono kota na ba detail wana bande onanga na ko yebisa nanu na bino bande ko bolingaka inosbi. Bo zo zelani ni ko komisa clip ya muselu na ba 5 millions. Bo kende kuna bo savoure video wana, bo savoure clip wana, bo sepe la parce que clip wana nano esalema na Congo te. Musique ya bongo nano esalema te, esalema na Afrique du Sud. Esalema na Tanzanie, mais na Congo nano esalema te. C'est le seul musicien o azwa ka risque. Azui risque asaleli risque na ye banini ba dépasse. Et puis aza ko memela biso miloko ya bien risque wana asale lango ba dépasse et puis a memela biso musique musala na biso sika eza ko kende ko tala musique wana ko apprécier yango mutu na mutere zo ko tala nzembo wana faut ko like nzembo wana like yango et puis ozongi après ko tala musique wana na YouTube ok na ba plateforme ya téléchargement kende esika ba nzembo wana eza ko tekama. Mutu ata moko ta ko lobaza pauvre po na kosomba nzembo wana. Parce que ba fane belé inosbi bazala kan États-Unis. Ba fane belé to inosbi ba fane na France wana na Belgique, Europe mobimba ba fane ya la bonne musique bazali. Preuve ya neke mukolo inosbi akende ke na Europe po na ava corona beta ki tourner déjà. Ba to bazala ki kotonda se kotonda na ba manifestation na ye. Na États-Unis to lobati. Ba to bayaki na tourner na ye bao ba signa ki penza histoire ba ya ko signe na histoire ya inosbi première fois abeta asa la tourner na niveau États-Unis bazalaki ebele ba tuana bino tout oboza koyoka nga so bozalaki na tournoi na so bozana États-Unis bozana e France bozala makbotala makambo na ya inosbi tout bo télécharger kape ba nzembu na ye bo kenega na ba Spotify bo télécharger ba nzembu ko télécharger nzembu ya inosbi ko somba ngo e chanson moko zalaka nango ero moko 1 dollar na ba américain ero moko na Europe chanson moko soki o sepeli na nzembu lokola muselu 1 dollar 1 dollar kaka 1 euro oza deja na nzembu soki o sepelaka na nzembu lokola edie soit adieu tiko bima ba clip wana. Ok, quand on a Spotify, ok, so on a 10 places, on a 10 places, on a 10 places, on a 10 places, on a 1 euro, 1 dollar, on a 10 nzembu ya mobimbe, komi nzembu na yo, okoyoka ngo nengo lingi na kacha telefone na yo. Soki ozape mutu moko ofuta ka mwa 10 dollars na yo par mwa pona kozala na nini na ba Spotify premium wana soit ou bien iTunes. Wana kaka soko zo ozana mwa eloko na yo, ocheba baba mega na yo, yo kata nzembu wana. Nzioka nzembo wana na banini na ba streaming, okay na Spotify oyoki yango, okay na ba iTunes oyoki yango, okay na ba Amazon, yoka ba nzembo ya inosbi esika nyos, paske ba nzembo ya inosbi, soki nazako insiste bo yoka ba nzembo na ye, puisque ba nzembo na ye za in sort ya education. Nzembo lokola ozo beta mabe, eza education ele kikutu ba predikasyon ba denilesi. Nzembo lokola neni yope. Eleki ba prédication ba Joël soki Joël nani o Joël o auti ko bala mwasi moko boy ba prophète Joël soki toi soki nani ba nzembu oyo nyoso boyoka ka inosbi nzembu lokola mobulo mobulo eza ba œuvre oyo bino boza ko comprendre te après ba tandeng ba ndenge ba ta eza koleka bozoka ba nzembu inosbi elengi yoka nanu top model nzembu lokola top model soki oyo ki yango penda une fois deux fois trois fois et comme chanson préféré na yo. Sika mutu ya boye na kimia na ye alobaka te tutaka tolo te azaka na simplicité na ye o inosbi mais ezana ba musicien minene minene bazako solliciter ye
ba musicien et belé baza ko solliciter Inosbi yango moni na année oyo les musiciens les plus sollicités na 2022 eza Inosbi avec plus de 7 feats à part ba o nyos baza ko bon eza na ba musicien belé baza ko bomba ba feat o ya sala na Inosbi eza la ba fere ya sala na Inosbi ba guinéen ba togolais ba camerounais ba ivoirien pays nyoso. Les seuls musiciens à Congo à commis à niveau wana. Et puis, les seuls musiciens oyo a beti tourné et à que États-Unis ba contre za ko bakisa masir contrat a tourné à la kisi grandeur na ya la kisi force na sa kozala na bato ba ko lobela ke na ba réseaux sociaux sa kozala na bato ba ko bundela ye na ba réseaux sociaux mais za ko travailler dans le silence et musale za ko futa le loto moni sika Black M, musicien ya zoa disque ya diamant na niveau ya France a tweeté déjà na ba Instagram na yeke nzembo eza kobima o eza eloko mususu o na za ko senga na bino boza la pre ya ko télécharger nzembo boza la pre ya ko streamer nzembo boza la pre ya ko somba ba nzembo na bango soki eza ba singe za kango ba $1 €1 soki osombi yango ekosala pe eloko te a boza komela ba biere boza komela ba nini ba makambo ebele ba shimboki pe batumba boza komela soki ozwi noka ka €1 wana bi lelo na linyina supporter Inosbi osombi na nzembo kaka et qu'on s'en appelle l'autre côté, des gens ne sont pas là, ils ne sont pas là, ils ne sont pas là, €1 quand un dollar, qu'on s'en appelle l'autre côté. Dans mes nichoyo, na ezaka kama mwa extrema kama naza koyebisa bino makambo ebele pona Inosbi ba surprise na eza ebele obiso kutu toye bakate tolobaka na biso ka bilobela me ye penda ye moko nde ayebi toza kotala makambo na ba réseaux sociaux a déjà Black M ye moko a confirmé déjà fit Inosbi pe azongi saki na Twitter na ye même chose alors boza la pre parce que Inosbi era bimisaka nzembo soka ezala na ba nzembo lokola to ya ba kabri wana boyoka ki baka jore l'argent ba nzembo wana eza kosala succès na ba plateforme nyoso ba nzembo za koyokana eza na ba million de vie alors na kilelo oyolo na kusenga na bino bandeko na ngai ava bo changer makambo va bo kende kolala soit erbo za kolamuka bo streamer nzembo Inosbi bo télécharger yango na yebike na bawo bato ebele baza kobenga nga soki na solaka na bango franchement devaje na yebi bango te bato solaka te totikala pe kobenga na te mais quand même un jour il m'avait dédicacé na era za ki na États-Unis ça m'avait fait plaisir lelo na kwebisa bino likambo ya suka vana kata émission na zo kata pene émission na kilelo yom toza kotala ngai soki oza pena na posa Inosbi ya kene liboso après ba dépasse oza ko sala pona ko bimisela biso ba clip ya bien kokota ka ba studio eloko biso toza nango posa kaka eza ko mona ete biso pe tozongi seli assassin to kene ko sol télécharger ba nzembo na ye to somba ye ko somba Inosbi ekutaka nango chérie eza ba $1 ba €1 ozu deja Inosbi na poche na yo ozu Inosbi na telefone na yo eloko kaka na ngai na lo bayango wana donc nzembo ya sikeza ko bima kala mingi te nanga pe na yebite ko benga ngate ko tuna soki ko bima mukoloni na yebite mais one chose que je sais nzembo ko bima kala mingi te puisque soki ba misse ba lobel deja likambo et ça les marque surtout avec Inosbi akosa kate ayaka na makosa le kate neti ba misusu toko somme, toko tena na emisye kolanda. A plus, je vous aime trop et bye.